bonsoir, chers amis internautes. C'est mon frère humble cerveau, c'est l'un de la presse congolaise. Babi, moi, ça pembe à cause de ça. Akoki m'a toujours quand la chaîne biso ma boulana électif Babi chaîne moi bien chaîne moi qualité donc oloki ba chaîne pelé internet sur kokani ma boulana électif exactement avant tout soit commencé je sali mon boss Pacheli ma boulana na lille Babi mon apota solo Pacheli ma boulana la bossette na pesi poti na ngai na falon sala ma sœur propre na kata France na pesi mbote na ngai na Arnaud sala je no vi bobo petit frère na mona lingara mingi les États-Unis a ou milanaire vraiment dès quand lobaki ma boulana les petits bobi chaîne ni la bino ba star bien au bino bolinga bolobé bolele la trop na lo wa mingi te la linga bino mo mona bino mo mona no mo vivre non c'est na réalisateur na exaucé a folanga no mo mona na bosse alors ami te wabi misala ndelo wa malobele kate bomoni wete mo bon place pour aller kitoko bon juste bonjour papa boni bien na mo nzambe na mo apinza forme orayo la ko bona kitoko wabi ezamba liboso papa mukwata soit ça jeune mukwata papa m'appelle mon papa mukwata allez dans la chaîne na biso boulana les TV bon pato ko bita so moi synthèse ka mukitu yeba penake e bandela papa mukwata ezala wapi ti olo ko malisi boy fixation papa mukwata banda théâtre na ina groupe show et papa bonheur avec un soir limba za amiki na pese ko mbote bisika zali après papa bonheur na ye pa takinga après pas takinga na ke minzoto wela après minzoto wela ndina ye Lifboy fondation ya des rois de rire féministe bon na takinga lo kwa ni tambo ni babu kwa ni so amba sala ka diente ko umena Lifboy ya papa ba o we na umeni na ye pas takinga pe na umela ki kwa bana bina mona mkimba 13-14 donc na lo mwenga ningi za papa ko tozoluka ndela nini okomimela donc yango moninga lelo na sa Lifboy fondation kitoko Gloda fashion Babi mo mbalo lettre ba na Turquie Gloda fashion sala de la presse sala combien d'années de pro banda depuis la banda théâtre na sali déjà 19 ans 19 ans on tambo kana 3 coups papa 3 coups quoi ce santa pas les services de fondation no yo sala wana e mo pe formé na deta no ti moi na kingi do na papa na jamais wana makila ngai donc nga makila na ye donc ayo ba mbuta telo wote amona nga kati na ye mona ko kati est-ce que na théâtre vous allez appeler le chef quoi na théâtre président oui masumu alors maintenant président masumu to ça va comme ko pesa ya et à ça président ya NTPC association de ba comédie exact ezalaka nango tosala ba réunion soki moto akufi tokutanaka donc bino ba réunion ezalaka moto akufa nde bokutana soki mpe moto abeli soki mpe moto aza na problème tokutanaka na baparti pris ezalaka partout bato bazalaka lisanga baparti pris ezalaka mais tosalaka effort tozalaka ndeti bagroupe nini Lifboy fondation seyebani est ce que groupe mo mpe bobima mpena lelo eplaira na tv lelo esepeli mpe président nango abi te nga mpe nakendanga na participe na ngai na lisanga ya bacomédien oyo ekambamaka na président masumu est ce que bolimi mpena na facilité mposo aza kombo te oyo nyonso osala kombo po ani te bato ebele bazalaka na NTPC bamisu mpe bayebani te bagroupe ebele mpe elekaka na tv te me bazalaka bamembre na NTPC biso bayebisi biso kuna pa ya président masumu ndenge akamba kuna ananga bato bayebani donc so wana kombo te osava pembe na masumu eza pasi non eza bongo te moto soki alingi asadere na NTPC eza na baformulaire bapesaka sala boye eza problème te aza comédien association eza ya bacomédien pourquoi bakotiaka bato bayebani po bino mpe bobanda malema boyebana mbala moko te boyebani ntongo ta na bino ekoki oui motu nyonso azalaka na temps na ye bao mpe omona ondie bayebani te yana bakoya na bango pa théâtre biso to bamasumu mpe motu babandi yango te biso mpe bato oyo osikisa yango te bato bakoya ti bato biso tokoleka bamisusu bakoya bakosala mpe makambo na bango papa mukwata olobi bien ke bozalaka na ANTPC c'est ça non ANTPC na bino me tomona ANTPC na bino bozalaka kaka na
na souci souvent soki artiste comédien moko akufi bokie kaka boleli bosali batapage bamona ke ebembe wana star ndakufaki ma prétendre koleka star anatiki famille star anatiki mwasi atiki bana est ce que bozomaka mpe lisusu boke ete kotala famille star wana akufaki atiki wana eza question na ngai te wana sikoyo faut tuna président ndenge doko répondre yo na question oyo tuni na non un te mpe eza kaka ya masumu te eza fondation ya bacomédien nyonso eza kaka teke masumu fo azonga ake etala me mokota mpe na part nakoloba te moto wana akufaki yana aza comédien atiki famille na part na nga mpe nakozonga natala nde nini mwasi azali nde nini bana azalaka charge ya masumu te esalamaka namona ave joni akenda kotala mwasi adadi esalamaka wana sikoyo ekoloba te motu so angaki etala motu ifa ya odeka na mikro alobake naketala mwasi apululu naketala bana pululu to naketala bana tatuka diombo non eza kaka ye moko volonté na esali lelo naleki nzelo koto bana pululu bazalaka nabwakela bango pude bobwakaka pude ya poma kotika ata quelque chose te bosoki bakotika quelque chose ese ifo baloba yango ese oyo ndimi mpena moto akoya olekela neti bana moto akufa aye atali bango kaka apesi bango mbotaki sans sombela bango ata bango eza na nazalaka te naloba nazalaka te ata na feti bato nyonso toinvitaka bayaka te mais wana ya feti te ya ntango mokili moma mpe eya mpe te ata ntango apasi yo nkasi motu so akufi me bato mokili mobimba baoya motu mosusu mpe akoya me ayeneka ata mosusu mpo alakisa elamba me na motema ne aza na susi te ayeka mpo bamona ye asalela succès na ye nde ayebi kende ebembe bato bayaka ebele natala gasi na ngai eza teke so oye ebembe nde oza na susi ya motu me nazalaki oui nazalaki empêché bayuma bulana elengi tv nde bakaba bichaine oyo ya makambo médecine noir kikita garçon de disque de Villanova depuis Suisse donc on a vraiment frère moko sur la toko frère moko sur la bien eza kana moment moko boye samba alongaka nesi boye fondation mais na retour ya samba phénomène asalelaka samba bamoko film le retour de samba eza kaka alingaki mwana na ye azonga na place oyo azalaki eza teke alingi samba koleka bato nyonso bazalaki wana eza bongo te eza kaka ntango mosusu amonaki samba kita ye mwa moke abi akwana azongisa ye na place na ye mpo nakrele eloko moko boye mpo bato bazongisa mbala moko na mitema na bango yango nasalaki le retour de samba. Est-ce que vous pouvez pas passer le son un jour dans les tamboli wana lobi to na longa pe lisi boy ke sou quelque part to suka no bana biso c'est na lobi na suka na kosi wa oye boya lobi biso to ko e ba onte nzambe mutaye mais na za lisi boy na ko ba teke na suki ba te bele ba loba te ngabe na e pa wera donc na ko longwa te ngai pa si be na ko longwa te mais to mona ba longwa donc il vient mutu ko cha pointer ko cha virgule kitoko pourquoi tu as eu bataka pointer pour bataka virgule parce que yebi lobité vous avez rappelé l'idée tout un jour ça non idée ndi naza idée ya usaka kuti ndi naza bana vous avez dit ça kuti vous avez dit otambola kana ba kupa ba otambola na ba kupa ba tuloko ande solo wa kia combien de groupes on a le moins na kia ebele bandi mibali ya mwana kasi par rapport à ce que ya batu mususu oyebike ayaki nika lobi mais so calculer ba groupe à tamboli l'équipe on est en papa pourquoi t'as tout comme on a faire tout le kaki ça fait mal ya on a bino ba comédien on a bino mo comédien asali mo erreur mo le kaki wana mais bokomi ko sala mo ba gaki oyo sakuna sali gaki na ye kiodo made bo okuna sali gaki na ye est-ce que vous avez appelé na bolingo kati sa bino te ke logo ninga sali oke bo couvrir mabe na ye mais bo juste mabe le bo mo te kango na internet bo mo sela mo ba gaki sala on ndin tongo yoga ikambwani bi isala ipasi kwa so to aba bantu to kyo boniteka ba bolungu na biso te na ba chaîne wa internet ça bien te to mindele te to aba bantu to aba africain to respecter ba ndenge ba africain bazala mais ça qui passe mais kolo ateke to komo sala mona ba gag to sala pe ba gag mo ya ba pasteur
pasteur à ça qui boye à tout ça de mon gars. Donc au théâtre tu imitaka tout ça imitation de la vie. Donc imitation de la vie na biso ezate ka to za limiter côté mobwe. Nyonso ezoleka na vie eza il faut to sala mais ya ko sala ke po muninga ko ya na lika mobwe une comme le col a figé moko ya ko mo sepela bino te ko sepela pas tel mais mutu te pas sepela na ngo mutu alinga ke tende mutu sepela na ngo o ayebi ke te wana mutu na ngai abomba ki muninga na ye ouais donc mutu alinga ke tende sepela na ngo bato basala bagaki wana seke bondi balinga to de te na ko lo babom wa tout monde qui peut y a pas pasteur wa mitaka ba pasteur musu comment était pasteur aza comédien s'il vous plaît papa Mukwata pasteur aza pasteur mais qui doit être comédien reconnu pour toi yebi à la photo yebi mais tant que l'eau pas bon bini faut pas porter mais surtout ba journaliste mais te porter qui ont quand même au cœur to lobeli mo trop te pour que quelqu'un doit être dans congolais toi ba comédien mais ça congolais mais comment il y a bino moko pena bino moko ba comédien to rotanga ba komo ba sala ba gaki pour te boyi polémique ko mo aloba kongo na musenge mo bagaki tu vois que c'est normal et ça normal te bao basela ki on bagaki ça normal te patika ba bilo abon kwa libanga divine que tu as oui bilobi na rote bao baseka baninga ke mais bango ikwela bango même si bon peut ça cachette no ebimi na ebimi te oui ba mitaka les ebele na ebimi te il y a vraiment pas avec la télé viva là oh peut ebele ngana mtabandundu ayebi komi bomba tozana respect makasi na makambo wana jamais koza bwana respect makasi me bato sapoto botika te ko sala no mo ba sapoto kuli ba sapoto makasi ko lengene ba sakini ba sapoto ka te bo bato ba sa makambo na ka za ba sapoto foto linga ba kwa baza bandeko na biso bakenda ndi poto kokende ba bandeko na bino te ba makamu na bino ba yeda bino na bandinga bakini bandeko na bino no baza ba makamu na biso te nga za bandeko na poto na za ba camarade na za ba bato to kola na bango baza na poto baza ba makamu na biso kwa ndo na komisa lokwa ndeko na mwasi aka ya mwasi akenda poto lokwa akoma na poto mfona komisa makamu na pamu kwa tiyo ngolo ba kende pele bato wala na biso na internet sa pamu kwa tena na ndenga ba libanda ba tata na kambo jamais ya solo ayo tala ngwa tala ko naza mwasi na poto ti lobana kenge kenge naza mwasi so sexa ba de para pour ça boîte so ba boy yo ba gele ni la place que ça et naza mwasi na poto ti naza na ba relation tout ça va bien tout solo mais au mwasi naza mwasi na poto est-ce que mo kwata ko mapi ba gaki ko yi mo ka problème bi ba ba jouer tout ko to bien ngeza ni ba nakomate po nakomaka babenganga mpe tofekompetaka na baide bagaki oyo tosalaka topesana na baide biso nyonso ensemble po ezala ndenge na yo moko combien de gars de soko ebele soko ozala ndini ya omona bekritike na ngai eza ebele ya okonte kutu te idole na yo na théâtre ezaka na idole na ngai ezalaka vie na ngai na début ezalaka vie na biso mo elalile vie na biso bamakala akufa déjà après ntango na yo okota na monde yango na omona sikoyo sans souci osanta nini ntango wana sene moma nini esalaka esengo ntango ozaka na sene momo esalaka nga esengo ka ntango naa na se ntango ozala sene so c'est déguisé boko moloba nde oloba wana esalaka osalaka nga bien namonaka ondie natikala na nga vi na nga mobimba bongo namona pena ondie vi oyo nasala na se namona ondie natikala nde bongo boye nazalaka soni nakoka pena koloba te nazala timide mais na scène pena namona naza lese papa Mukwata azalaka soni mais na scène aroma mutu mosusu eske Mukwata mpe soki babengi mpe biso boye esengo pena po tozwe na facilité malgré ezalaki facilité mais okotoeske bandekonshu mpe soki babengi okotosa na miso opesaka bango mpe chance pourquoi pas mpe naza na temps na opesa bango chance tosala émission ebo kosala émission ya 30-40 minutes esala nani parceke longo esalaka so no kotombwami te bozala na posa na biso koso kotombwami nkombo ekomati biso sikosi tomobenga no boyaka te evi kasi evi ezalaka bongo evi ezalaka bongo talaka yo mpe calcule kaka ata na barelation na ozalaka na bango talaka bao bamata tala ntango ozalaka na bango na se na ntango bamati ezalaka kaka bongo nini esalaka pena bongo nini esalaka bongo eloko esalaka bongo ezalaka na d'abord temps ekomaka mokie motu so ayebani temps ekomaka mokuse
Wa komi awa yango moni bato ebele bakoya koyamba telefone po ani azomona ngo ndie dérangement élévation yaka na makambo ebele donc faut supporter yango kitoko babula lelekiti mo bichaine moko ayayai eyambaka bato bini boluka boni papa mokwata Jérémie Vanzeka mwana mokata kala émission mona ekana bagage omoni mokwata ye tokomi na suka émission na biso pa mokwata tokende koshike remarque nini oyo osala baartiste comédien oyo so ovandi moi esala kopasi bomeka ochange bobongisa mais esimbaka te remarque na osala ezalaka mingi garantie moko boye ezangela motuna makolo ko bien kosala moninga mabe oketonga baninga esika moko boye moto alobi par exemple asenga pesanga numéro ya vie de loin saka moto alobi ke nga na vie de loin eza vie de loin tozalaka trop totournaka mais moto asenga numéro nini alobi ke naza nango te orgueil te alobi ke aza nango te amoni ondire ke moto wana vie de loin akoganye koleka ye donc alingai moto wana asenga nde numéro na ye ntango ya kozwa après nde asenga ya vie de loin mais amwinga moto mbala moko apesa numéro vie de loin naluka vie de loin eni wana akobwaka mpe moto yango naza nango te mabe yango wana donc totikaka moto so aza na kosa moto pesa ye numéro na ye donc totika barankine mo ezangela motuno mie mikolo azomona bato bazobunda mpona bato babundi na bango kaka boye etanke toza baéducateur de la masse tokosala bamakambo wana donc tobongisa mpena koto wana toza puiske bapaster kwa biso nde toza boye na bandaka banganga tokotaka na bandaka bamarabu tokotaka na ndaka bapaster tokotaka na bashege donc batalaka biso tozalaka te moto te biso totalaka bango te non biso totalamaka partout donc toteyaka partout donc fo tozala na comportement moko kutu ya bien koleka na bapaster na marie non na bali omona babotaka mama na eza ntina te ya kotanga D'ailleurs, pas qu'il a un comédien, là, ma bise, j'avoue, t'as un combat western. Sur Internet, tu vois, ah, bah, c'est mon tour, on voit pas mon tour, ma casse, attends, on voit la mazala bango. Allez, là, bango. Comment on peut ça? nga sambela na ebeneze me nazalaki mwana nzambe malamu sepako ya dina bala ta ndenge mokili yango ekendaka bamukwata olongaka na bagroupe olonga apesi na baeglise l'église eza par rapport à distance okomi ntango mosusu place nazalaki yango epermetaki nasambelaka na sepako nzambe malamu ntango mosusu place mpe nakomi ekomi mwa mosika kolongwaka kuna kokendaka église yango esalaki na change nakongana kosambela tokomi na biso koshite parce que Ezekiel nga azosignale ngai déjà tokomi na suka émission na biso nini ofaki na tuna yo oyo mo ozali na kati nango nde babenga tosala émission boye na oloba yango mais olobi yango oyo nga na tuni yo otuninga nyonso nga na okalkule nini te bamosusu bazalaka te tosa émission naza bena eloko fo naloba mais journaliste atuni yo te donc topesaka mwa chance boye na mosu oloba otuninga te moi ntango tosalaka die sans souci nalingaka moto atunanga osalaka focal nini omoni kasi ozalaki nango se yafosalela biso vocale wana oui nasalaka vocal ok esalela biso kasi oyebi yango te yokango te te nga yo eza surprise ngam nayimbaka kitoko koleka bato tuna die sans souci afoka nayimbaka amini yedila lutu mama minya amini yedila matondu wele minya mama wele mama minya kitoko omodela feza nini mwa bambote esalaka mpe bie bana poto balanda yo modela fe nanga mpona émission ya lelo nakosenga na bandeko na biso bazalaka libanda balemba kosungaka biso te basungaka biso chaque fois batalaka biso bayedaka biso nie bayedaka biso na baconseil na mwa moke oyo bapesaka biso vraiment nzambe apambola bino esika bolongolaka wana nzambe abakisango depuis en pipwa bosungaka biso kaka bango te nanga na kopesa na misiaso akata na Belgique Didier Katunda Lovis Mundadi le boss Trésor Ngiango na États-Unis Moussa Kaluta na Lexington Kentucky Trésor Tumbula Total Baskin Fadi Amroso moto plus que volcan nani lisusu tala bakombo moza Bibi Shimbondo Mama Nabi
Diamant Mangwata, Rita Ntona, Mwasale Makoka, Kambote na bino ya mwana na lingaka bino mingi. Charlie Nongi Videlwe, le roi de dire phénomène et sobe, basali na bino ya mwana. Ba boni nyonso basabona déjà na Mabulama Elengi TV. Na ba ono basabona te na Mabulama Elengi TV, donc vous s'abonner masouvema kwa bwana ozwa biloko kwa bien ba émission TikTok taka mon émission to sali à sans polémique. Donc il faut ça quand Mabulama Elengi TV. Merci Star Kitoko, tu remis vraiment rechuté. Sans oublier la pesimote na ngai na phénomène sobe wala wabi papa wa sola Kitoko papa sola rapena bien phénomène sobe la pesimote na ngai na président pour pongo lelo na trop kiné. Voilà pour tout le monde misanga lo bena kini mwa mingi na pesi mbote na ngai na Chancelier Longa na pesi mbote na ngai na Mami Tajo Takadi na pesi mbote na ngai na président Beni Matondo président coach de la presse Beni Matondo na pesi mbote na ngai na Jérémy Evanzeka na pesi mbote na ngai na Trésor Mayoka na pesi mbote na ngai na Mobos ye na sulisaka na ye eratarate na bandaka na ye pe na sulisaka na ye Mobos Pacheli Mabulani sans oublier Nana Mapa mère boss pesi mbote na ngai na Nana Mapa mère boss na pesi mbote na famille Mabulani nyonso pesi mbote na ngai na Eli mwana kota solo bozala toujours kolanda chaîne biso Mabulani Elengi TV chaîne qui la bino kara ba star obino bolinga bomonati mosa pemba sela bino ka musala bien to nazaka wana pona yoka bino pona kusala obino bolinga bozala vraiment toujours branché la chaîne biso Mabulani Elengi TV